Mbote, mbote, mbote na balandi nyonso ya Vam Television, etando ya bwanya, etando ya mayele, etando ya bolamusi bayindo na pongi. Solo tokumbeli bino lisusu emission monene ya culture oyo ezali kolobela ezaleli, elieli, elateli, evandeli, lolenge nyonso oyo bakoko na biso bazalelaki. Ezali kozongisa biso na makanisi ya kala mpenza oyo bakoko na biso basalelaki, ekumbelaki bango bolamu, ekumbelaki bango bisengo. Kasi totala na mokili mwa lelo oyo tozali kotambola bobiso, tozali kotambola kolanda ya bato. Ezali kokumbela biso mpenza nini? Nde na yango, na mokolo mwa lelo, emission ya culture ekumbeli bino sujet ya malamu oyo tokolobela mingi, bonzenga. Bonzenga yango ezali nini? Bonzenga ezali beauté naturelle. Beauté naturelle oyo Tata Mokeli lolenge asaleli moto na moto na lolenge oyo wana wuta ye abotami, kokola na ye kino kokende na ye na liwa. Nde na yango wana ezali ete abateli kibonzenga oyo wana kino liwa na ye. Kasi lelo tobongoli yango na balolenge mosusu. Tozali kobongola bilongi to ezaleli to, eh, to lolenge na biso ntango nyonso. Lelo ntango tozolobela bonzenga, na ntango ya kala bakoko na biso na botalaka bango wuta, wuta abotamaki kino akokende konuna, akoma na bompaka na ye ti kino liwa na ye, akobatela langi na ye, akobatela beauté na ye. Basalelaki mpenza mingi ba poudre te, basalelaki mingi ba fond de teint te, basalelaki mingi ba crayon de beauté te, ba biloko oyo tokomi kosalela lelo te. Kasi ezalaki nini? Soki toke na ngambo ya Kasai, okomona bakoko oyo wana ya ngambo ya Kasai bazalaki na ezaleli. Soki mwana akomi na mibu moko songolo, bakokamata ye, bakokende na ye mpo batia ye elembo na elongi. Bakokamata libende moko ya moto, basusu oyo bayebi na ngambo ya Kasai, bakozwa yango, bakotia ye bilembo na elongi. Elembo oyo wana nde yango beauté na ye to mpe maquillage na ye ya bomoi na ye mobimba. Akopakola bipakola-pakola te, akotia bitiatia te, kasi yango wana nde elakisi mpo basusu bazalaki na elembo ya bule ya awa batie libungutulu, mabungutulu, bakati bilembo boye. Solo na ngambo ya regie bakolakisa biso bilembo yango oyo bakoko na biso bazalaki na yango. Bango ba, lolenge bazalaki wuta abotami kokola na ye na mibu oyo wana bapesi ye, batie ye bilembo wana kino akokende kokola pe akokufa na yango. Na ngambo ya Equateur pe bisika nyonso na ba tribu nyonso ya Afelika ezalaki bongo, mpo na Congo central mpe ezali na bakoko oyo ya kala to bakulutu ya kala bazalaki na babilembo wana, mpe kino lelo basusu baza na yango. Ezali te ete soki otie yango mpo obakisa eloko mosusu likolo te, batiaki bango yango, yango balakisaki bango ete oyo nde beauté naturelle to mpe maquillage na yo ya bomoi na yo mobimba. Soki tozali kobeta nkota moko mpenza na regie, bakolakisa biso bilembo oyo wana mpe bilongi ya bakoko to mpe bakulutu na biso oyo balekaki liboso na biso. Na bango tokomona lolenge oyo bazalelaki na bonzenga na kitoko, tokokakola te na lelo na kala nini oyo banani bazalaki kitoko makasi. Kasi soki totali malamu moto na moto esika azali kotala nde nde akojuge. Topesa esika nano na regie. Mama ya Afrika teya biso bana no, soki yo te te bana no, nani akoteya biso bana no? Mama ya Afrika teya biso bana no, soki yo te te bana no, nani akoteya biso bana no? Maman ya Afrika, maman ya Afrika, po bayeba biso, po batosa biso. Maman ya Afrika, maman ya Afrika, po bayeba biso, po batosa biso. Matondo mingi na kotalaka kitoko oyo wana, namoni te nani akokakola ete nkoko oyo azalaki elongi mabe te. Bango banso lokola babatelaki bote wana, lokola babatelaki langi na bango, lokola babatelaki kibo bango, elingi kaka kolakisa ete babatelaki boyokani ya solo mpe ya malonga na Tata Mokeli. Bayebaki kotosa Tata Mokeli na kozala na bango na kibo bango, bayebaki kotosa Tata Mokeli na bango. Kasi lelo tolobi te, Tata Mokeli akeli ngai mabe, Tata Mokeli asali ngai mabe, Tata Mokeli lolenge akeleli ngai elongi na ngai ezosimbana pena te, nga fo nalanda kaka mondele oyo wana mpo namonaki ye atiaki eloko boye, mpo namonaki ye abimaki kitoko boye. Te, bayindo toza kitoko makasi soki tobateli langi na biso, soki tobateli bonzenga ya kobotama na biso mpenza, tozalaka kitoko makasi. Kasi totika bitiatia oyo tokomi kotia lelo. Tala ba inconséquence oyo ezokumbela biso. Banengwa kaka te, mibali mpe bakomi kotia yango, mibali mpe bakomi kotia bote. Tozokende na mokili yango ti wapi, bandeko na ngai? Toyeba komibatela, totika na bilandalanda. Mondele azosala commerce na ye epa na ye moko, ateka yango te, atekaka bafulu te. Komi bakombo ebele, bandeko, bolimbisa nga, lokola nayebi yango mpenza mpenza te bakombo na yango. Bino moko bato bozolanda nga boyebi yango. Lelo tokomi na make-up, soki make-up ye moko akumbeli bino kombo, ye moko akumbeli bino biya kosalela, ye moko mpe akumbeli bino lolenge nini. Soki okomi elongi mabe, okoyeba nde nini okomibatela na elongi wana. Lelo tokomi na bacancer na bilongi, tokomi na batampo. Okokisi 20 ans, soki wuta mbotamaki okokisa 15 ans, oza na beauté oyo ta mokili asalela oyo ya kitoko wana. Mais ti oke kokisa mibu 20, okomona mwana akomi kobongwana to elenge akomi kobongwana, akomi mwa crayon, akomi mwa fond de teint. Mpo nini? Akomi koluka komisala ye mpe akoma kitoko, akoma kitoko, kasi bonzenga te. Ntango azali komiluka komisala bongo, ntango aza kotia, ntango ozali kotia baproduit wana, ozali kopakola pakola yango, toyeba ke tozo koencaisser bokono kati na biso, tozo koencaisser oyo lobi ekobimisa cancer, oyo lobi ekobimisa tampo. Yo moko ozo koyeba yango te. Otie oyo, otiki, otie oyo, otiki, otie oyo, inconvénient na yango lobi ozoyeba yango te. Ntango okokisa 45 ans nde ere okomona ke e elongi na ngai ekomi okube, mwa mwasi elongi ekomi mabe, mwa mwasi elongi nde ekomi boye pwani, ekomi okomi kobanga na moi. Nzoka nde Tata Mokeli, ntango akeli bato na bato, ayebaki lolenge nini akotielela bato na bato na bisika na bango. Atie biso bayindo na esika ya moi ya makasi to moto. Bayindo toza esika ya moto, toza lolenge moko te na mindele na mikili ya malili. Bango baza na mikili ya malili, batieli bango mpe, bakeleli bango mpe na loposo na lolenge ya malili na bango oyo esupportaka malili wana. Mais yo moyindo, ta mokili azwi, atie yo loposo oyo ekosupporte moi na dimension nyonso. Mais olobi te, esengeli na ngai nakóma lokola ye mondele, donc modèle à suivre, tolanda ye, tokóma lokola ye. Ntango okómi lokola ye, même moi soki ebimi epai na yo ekómi mabe, okomi koluka parasoleil, okomi oluka lunette oyo te, lunette oyo eza mpona kobatela misu na ngai na moi te, ozomona nde bien te. Vi baproduit oyo tie ebele na nzoto nde yango ekomi kosala yo mpasi ya komona lisusu malamu te, ya kozala kokoka lisusu kosupporte moto ya moi te na nzoto na yo. Ekomi mpo obima, esengeli moi ekita mpo oyo obima te. Tata Mokeli ayebaki ntina nini akeleli biso na suki ya makasi, ayebaki ntina nini akeli biso na balolenge oyo tozaleli lelo. Kasi bayike tozali koyeba yango te, tozali kaka kolanda ya bato. Ntango olandi ya bango, ozwi suki na yo okalingi. Ntango olandi ya bango, ozwi elongi na yo, otie makeup lelo, otie lobi, otie lobi kuna, otie sort na yo eza nini? Okesuka kaka na tampo, okende osuka na batache. Et après bango moko kaka, ye moko kaka mondele yango, ntango amoni yo okomi na batampo, asaleli yo antitache. Ntango asaleli yo antitache, ye moko kaka moto asalela yo nyonso tu wana. Ntango asaleli yo antitache mpo esunga yo to mpo ebe biso lisusu, nzoka beauté naturelle oyo ya bakoko na biso. Oyo bango basa, oyo lolenge bango bazalelaki, batikalaki kozala te na ba anti eloko te. Babatelaki kaka lo, basusu babotamaki mpe pembe. Lokola babatelaki kaka loposo na bango, oyo abotamaki pembe akoli na pembe na ye, akufi mpe na pembe na ye. Oyo abotamaki moyindo akoli kaka na moyindo na ye, akufi mpe na kiboyindo na ye. Tozonga moke nsima. Ezalaki okomona elenge moko, yo moko ozolula ye, eh, oyo bois noir, eh? Oyo mpena moyindo ya ngolo. Bazalaka lisusu bayindo wana ya ngolo oyo tobandaka kolula, eh, aleki mpena nzebi, eh, oyo vraiment bois noir ya solo, eh. Bazalaka lisusu, bazalaka lisusu te. Mpo na nini? Abandi komiseka, komifinga ye moko, alobi tata mokili osala nga mabe. Ake asombi produit mpo alembisa mwindu na ye wana. Te mwindu oyo yango te, mwindu eza salite. Nani ayebi soki mwindu eza salite? Tata mokili ere asalaki yango, ayebisaki yo ke natie yo mwindu ya salite. To ntango baboti na yo bazokolisa yo na lolenge oyo esengeli, yo olobi te. Ntango okoli, omiyebi, omitali yo moko, olobi te, nakelami mabe, tika nga nakata kiki, tika nga natia sile oyo ntango mokili atiaki nga eza mokie, eza mokuse, tika nga natia. Bandeko na nga, totala ba inconvénient. Tozolobela mingi likambo ya ba inconvénient. Ntango tosali yango, ntango yo osali eloko ya bongo, lobi na yo ekomi batala, kotala ngai te. Moto aleka na nzela, e otela ngai nini yango? Ese ngai natindaki yo? Nzoka toyeba kozonga na ezaleli ya bokoko na biso. Toloba te ke, e, ngai nakozonga ezaleli ya bokoko na ngai te, nazonga kuna mpo ya nini? E, ngai naokende liboso nake etala so nake ezonga su nsima te. Mondele ye moko alobi reculer pour mieux sauter. Zonga na nsima mpo osote malamu. Bakimaka mbango kaka tozokima ye, omoni libulu te, otelema mpo oyeba ndenge nini osote libulu wana. Bandeko na ngai, bandeko balandi mpenza na kati ya émission oyo, tokodécouvrir ya ebele mpe tokoyeba ya ebele elongo na bino baye mpe boza na boyebi wana mpenza ya kososolisa bato. Totala babilenge lolenge kani bilenge tozali kotambusa bomoi na biso na ezaleli oyo tozali kosa. Ezaleli englobe nyonso, englobe kolia, kolata, kozala na biso nyonso ya nyonso esangisi na kati ya ezaleli. Tozonga na kati ya ezaleli ya bokoko na biso, lolenge bakoko na biso bazalelaki mpe lolenge bakoko na biso basalelaki kibo bango, babatelaki kibo bango na ete na banengwa na babote oyo totalisi bino na bonzenga oyo wana, babatelaki yango, bakolisaki yango, bapesaki yango lokumu. Bazalaki na boyokani ya malonga na tata mokeli. Tata mokeli kwa asalaki bango suki ya makasi, nde yango bozomona na ba image ke suki ya moyindo ya mama moyindo, suki milai, suki kitoko, suki na ye eza mpenza peto. Kasi lelo tomitala lolenge oyo tozali komisalela. Yo olobi te, nalekisa yango milai mpo bamona ngai. Tozali kokorige ntango nyonso tata mokeli. Ntango tosimbi esika ya kiki, tata mokeli alobi boye, asali biso na bakiki mpo ezali na ntina. Moto akotoka motoki na ye ekoya mpe ekotengama mopanzi, ekokota directement ya lisu te. Me lelo tolobi te, tata mokeli okela ye nga mabe, mponi oketianga suki ya awa, olongoli yango nyonso. Ntango olongoli yango, motoki eza koya mbala moko na lisu. Tokomi kaka ba ophtalmologue, ophtalmologue oyo te, batala misu na ngai. Misu na yo ebeli nini? Misu na yo ezwi problème ya nini? Produit bitiatia oyo tozotia, bipakolapakola oyo tozopakola. Ntango yo osaleli make-up bi oyo otie na elongi na yo wana, o sept couche okangi yango na elongi na yo, mais elongi eza esika mona lisu, gaz wana ezokota wapi? Na lisu. Ntango yo tie mascara, poussière wana ya mascara ezokota wapi? Na lisu. Lelo sikoyo bainconvénient nango, ntango ekokomela yo mabe na misu oyo te, tata mokeli babwakeli nga malade ya misu oyo te, nakomi kosouffrir misu oyo te, misu ekomi kosala nga boye. Yo moko lolenge oyo yo moko omisaleli, lolenge oyo yo moko omitie na bapasi wana. Obosani yango nyonso, olobi te babwakeli nga maladi ya misu, lelo nakomi na problème ya misu, nakomi komona susu te. Te, bitiatia. Bakoko na biso lokola bayebaki ntina ya lisu, bayebaki ntina ya loposo, yango wana babatelaki yango. Balobi te totia bino kaka bilembo. Elembo wana nde yango wana nde beauté na yo, to yango nde maquillage na yo ya bomoi na yo mobimba, ya bomoi na yo mobimba. Bazalaki na ntina ya poudre te, bazalaki na ntina ya fond de teint te, bazalaki na ntina ya biseta oyo ya lelo te, oyo mondele akomi kosala commerce na ye na kati ya mabele ya Felika. Okosomba yango na combien? Et puis soki osombi esili, osombi lisusu. Soki otiki yango mokolo moko otie beauté te, omimoni lokola oza mabe koleka. Donc okotia yango kobanda 6 heures ti okende kolala, ozolamuka na yango. Bandeko na ngai, totala ba inconvénient. Lelo tozomona yango kitoko, lelo tozomona yango malamu, lelo tozomona yango mwasi, mwasi na ngai abimi kitoko. Batata, boteyaka pe basi na bandako, boteyaka pe biso na kata bandako ke te mama bote oyo eleki, lembisa te, tia na yo beauté, mais ezala beauté naturelle, beauté oyo te, bitiatia oyo te. Ozobimisa 20 $, 30 $ mpo osomba kaka juste maquillage ya pamba. Maquillage ya pamba okobimisa yango ba 30 $. Bandeko na nga, lobi ere ekobotela problème, okobimisa combien mpo oyo obongisa sikoyo loposo na yo? Ozonga ndenge ta mokili asalela yo, okokoma mpe te, mpo si obebisaki na ta mokeli. Boyokani ya malonga esi ekatanaki na ta mokeli, mpo ye akeli yo na lolenge oyo oyo obotameleli ti okende kokola. Nasi yo ntango okoli, olobi te okelaki nga mabe. Lokola bakelaki yo mabe, yango wana nde okomi kotia bitiatia, okomi kosala bisalasala. Bandeko balandi, mpenza na kati ya émission oyo, tozali kosenga na bino ete boyeba komibatela, boyeba komipesa kilo na kibobino, boyeba komipesa bavaleur ya mwasi ya moyindo na lolenge oyo akozela na bonzenga na ye nyonso, na lolenge oyo mwasi moyindo soki atelemi, balobi te oyo mpenza nde mwasi moyindo, oyo na lopoto obengi femme africaine. Eza kaka na maputa te, eza kaka te soki olati deux pagnes nde babengi yo femme africaine te. Nakozala na yo mpe yo oti deux pagnes, ozwi kabelo ya milai otie, ozwi make-up otie na elongi, oza femme africaine te, oza femme africaine te. Femme africaine faut otikala ndenge tata mokeli akelela biso, nde yango wana femme africaine. Mwasi ya moyindo esengeli ozala wuta mbotama na yo, ntango ozokola, omibateli na lolenge tata mokeli asalelaki yo, nde yango wana na bokoli na yo babengi yo ya solo femme africaine. Yo femme africaine ozalaki na makolo no oza mwindu, me na elongi no tioko, oza femme africaine te. Toyeba kozongela bavaleur na biso, toyeba kozongela balangi na biso to bacouleur na biso oyo ta mokili akeyela biso. Soki obotamaki pembe, tikala na lolenge oyo obotamelaki pembe na kati ya bayindu. Soki obotamaki moyindo, tikala na lolenge oyo obotamelaki na kati ya bayindo. Baboti oyo tozobota lelo, tosimba malamu bana na biso oyo tozobota, totika bango na babeauté naturelle bakola na yango. Totika kopakola bango déjà dès le bas âge baproduit oyo ekobebisa loposo na ye kino akende na kokola, ekumbela ye mabe. Tobatela bango, mpo lelo eza kaka basi te moto basala babeauté wana, na mibali. Mobali akomi tioko, mobali atie beauté na elongi, atie fond de teint, mobali mpe akomi ntina niveau ya kokende kotia make-up. Mobali mposala nango nini? Mibali ya nguya oyo ya bayindo azalaki komibatela, ayebaki ntina ya mafuta te, ayebaki ntina te ya kosala bisalasa oyo tokomi kosala lelo. Ayebaki koluka, kokota bilanga, kokata zamba. mpo amilukela, kasi ntango ya kosala babiloko oyo eza te mpo eza badistraction. Mondele akumbeli biso kaka distraction, azoboma biso na bisika nyonso mpe na balolenge nyonso. Bayindo tolamuka, banengwa batata tolamuka, toyeba nini oyo ndenge nini mpe ya kocombattre mondele yango, tozongela bavaleur na biso. Mibali totikala mibali, basi totikala basi, tobomba kibobiso wana, mwa bavaleur wana tata mokili akelela biso, toyeba kobatela yango, toyeba kobomba yango. Nde na kati ya émission ya culture na bandeko balandi na nga oyo bazali kolanda mokolo mwa lelo, toyeba kosimba malamu ete na mokolo mwa lelo ndenge Mbwanga Kansa na kati ya émission ya culture ateyi biso to mpe alobeli biso mingi oyo etali bonzenga. Bonzenga oyo bakoko na biso bazalaki na yango, lolenge bakoko na biso bavandelaki na yango, lolenge bakoko na biso babatelaki kibonzenga na bango, yango esungaki bango bazala ntango nyonso na boyokani ya malonga na tata mokeli. Tata mokeli ayeba ntango nyonso ya kokitisela bango makanisi nini oyo bakoki kozala na yango mpona kobomba suki na bango, mpona kobomba loposo na bango. Ezalaki kaka na makanisi oyo tata mokeli azalaki kokitela bango, mpo ete bayebaki kosolola malonga na tata mokeli, bayebaki kotosa tata mokeli kati na bango, mpo balobi biso bato tozali bililingi bikelamu ya tata mokeli. Lokola tozali bikelamu na tata mokeli, komona moto eza komona na tata mokeli. Soki okomona moto na kati ya choko, ozomona nani? Okomona moto na kati ya make-up, ozali komona nani? Tozongisa boyokani ya malonga na tata mokeli, totika kokata bikatakata oyo tokata kiki, tokoroshe tata mokeli. Yo tia sul me lobi ntango okobela misu, kokanga bandoki te. Lobi ntango okozwa tampo, koloba te ke kotala ngai te te. Lelo toyeba komibatela, toyeba komibomba, toyeba komisunga na loposo na biso, mpo ete lobi na biso tozalaka ntango nyonso basi ya bayindo, tozalaka ntango nyonso basi ya lokumu, tozalaka ntango nyonso basi oyo batonda na bonzenga nyonso mpenza. Tokomi kobenda suka ya suka ya émission na biso ya mokolo mwa lelo. Na baye oyo bazwi libaku ya kolanda biso, soki bozali bongo na mituna to mpe na maye ya kotalisa solo, bobenga biso na numero oyo ezali 089 53 23 914, 089 53 23 914. Tokoyanola bino na masenga na bino to mpe na mituna na bino, mpe tokoyamba bino na esika oyo tozali kosolola na maye matali bizaleli ya bokoko na biso oyo tobengi culture. Na baye banso bazali bongo na posa ya kotalisa na bandeko oyo ezali culture, kaka te ya kolobela beauté to kolobela maye masusu, eza mpe kolobela baye mpe maye oyo eleka na batribu to mpe na bikolo na biso, mpe lolenge nini oyo tozalelaka kala mpo tokóma lelo. Bayike bayebi te, bilenge mpe ebele bayebi te. Yo ozali na ekolo boye, kasi oyebi te owuta wapi mpe ozali kokende wapi. Na baye banso oyo bazwi libaku ya kolanda biso, oyo mpe basepeli koya kosolola na biso na kati ya plateau, tobengi bino mpe tobengisi bino lisusu, bopusana pene na biso mpenza. Matondo mingi, matondo ya matondo na nesongi ya nzila fumu nkusu kia munzala mpanda na Ngola, na boyebi oyo bozali kopesa biso ntango nyonso mpona kokumbela mpe mpona kotalisa na bandeko balandi oyo nyonso tu bazali kolanda biso. Lisusu na bino banengo ya kialaki, zongisi matondo na équipe technique mobimba, bongo na oyo azalaki bongo na nsima ya matalatala, tata Mbala Mantiadila, elongo na équipe technique mobimba. Tozongisi matondo ya matondo solo, tozongisi susu matondo epai ya DG Kwamambu. Matondo, botikala malamu na mabota na bino.